Lokota pata musomba ninga. Lokota pata musomba betana. Fallait un pantalon. C'est la maman, c'est la patronne we kanjibonshi kadi kumvuna de kan vérité de kan tubila. Nkusha de kan joli. Jangola mpaka mushabalongo ngejwe ninga nankotisha ngejwe benda mbalusha Mbote na beno bana mikili ya mputu. Bana Matadi, bana Kinshasa. Mbote partout dans le monde. Par le lelo, ba pesi mbote na den. Batu nini to comme si na ndinga. Oui, to comme na ndinga c'est parce que to na mboka Matadi. Ba Matadi côté mabanga, oyo côté ma yango moko, utasala ngote, to na kati ya Matadi. Na droite na ngaboye, na tana ba bateau. Na gauche na ngaboye, na tana ba mabanga ya minene. Oyo botami yango moko sans que mutu abotisa ngo, ona nisi kaka mayele ya nzambe. Na sima na ngaboye. Nous avons un pont Maréchal. Pont auto biso nyonso et ça dit 39 ans. Président na biso fait président de Salango fait à son âme, il est à sala pont oyo. Atinda ba japonais de basala pont oyo. Vraiment na 4 ans ya koluka luka. Toi comme na 4 Matadi, na yaki koyamba biso. Bon accueil ezaki vraiment impeccable. Accueil ezaki kitoko. Na confirmer ki vraiment ki balinga da Silva. Balinga mutu na bo bataka na TV, balinga star na bo bataka na TV na YouTube ba mona kae de basinga kitoko kita na mabele ya Matadi. Quand on a cadre en recherche, on a quitté. Et c'est que nous avons dit ils sont moins bien ma casse. Ça pas artiste. Ah mon ninga na artiste. Yé a joué na combo ya qui c'est. Les autres mon na tennis na yé, ils na tennis moko normal, ya ki papa té. Ba yo ba mona ki ba gag na yé, ba yo ba komona ba gag na yé yé yo papa qui c'est. Les tous akat na côté na plateau na yamba yé. Ah bonjour papa qui c'est. Bonjour maman de Silva. Oui, boni. Voilà mon lelo na moni na tennis o la takate tennis ba bi tennis moko za tennis mystérieux lelo na moni za anormal oza normal plutôt ni ezoleka bon mi organiser na pour tena no problème tena tourisme na maman da Silva ba tu bile ba zone matin maman da Silva za Matadi vraiment parce que bile ba zone mona la maman da Silva zo kosa ba bile ga sana Dubai sana Turquie sana pour concentrer. C'est à peine maman da Silva koué awa. Vraiment. Donc à toi à Matadi. Ça me tout battre Congo. Beto na Matadi. Tokena maman da Silva. Ya artiste beno kese. Bampange mwana beno Matadi. Donc tokena maman da Silva. Vraiment bozo kandinga to bilelo ngekele mwana na mono ya Matadi. Mono kene ngekele mwana ngekele mwana na mono. Bali ko paka ambiance ngo ambiance nza na ka bongo. Babi obeta langila, ngabe obeta langila ya lingala. Vraiment na cadre ka ko luka. Lobi to ndobeta lisolo moko. Tout le monde est trop contre la pont Maréchal. Je vous assure, les équipes pont moko vraiment aïe aïe aïe. Ils a passé ma casse à Chile. Oh, ils a passé ma casse vraiment. Pont on a trop petit, ils ont bougé. Donc bangi singa ma casse. Siko balobi e boujaka. Pourquoi boujaka? Bon, vrai pont normalement, tabat basana poto ba ebi ke pont ya solo pont ya eume la resinga fo ninga na po ata muto pe mara. Faut pomper paiement. Ya moi to la ça que zo pe mais ils ont résisté. Eh mais même que na vu que ana toi awa. Ah rien. C'est tout né ba kamne les gars wana na zo kukungu wana. Donc so za mutu mo boye. Nous attention. Eh pour nous sous tout donc pour so première fois na zo ko ta pont quand même au 4 Tiko tona suka teme na moni maman da Silva za makasi. Ah ngana makasi mo na bandi kuna badato bandi kuna tala te to bandi na suka boy. To ye nango to sali contour boye. La bosse ko to ba mettre na so ezaka combien de kilomètres na bosani. Mais na tout na vana bima. Ah puisque so ye na mboka na il faut oye ba biloko nyonso eza place wana. To komi wana na kati papa mo ka ya mbibiso alobi na mai oyo mbengu mbegole ko bima place wana biso stoyebi bisika bato ba musicien na biso potanga so ba kombote bato bango bayebi balobi ki bande ko ba kiss apa mbengu mbengu bito na mo lisolo mbengu mbengu mokie po biki papa na betila ko lisolo wana eza na ndenge nini bon mbengu disons ndenge bato mosusu balobaka za opesa ba kiss eza bongo te mbengu azalo la ka kisimbi na biso oyo asimbeli biso pont popo wana po batonga ngo bongo ezali bisimbi nde bapesaki accès batonga ngo oso bisimbi bapesaka accès te pont ingaki tonga mate po bango baza bisimbi tant to bisimbi baza bisimbi basimbi mabomba minute ya mai donc bango basimbi pont wana popo wana samba ngo yokoya mais balobi ke donc on est ko tonga paraît-il parce que avion moko ezaka na chaîne moko boye avion ngi benda chaîne wana chaîne ezo benda na maison si la té est-ce que c'est histoire vraie to ba inventa kango bon eza ba histoire ope esalama tant on lobi matadi eza
ville moto tokolo ba Congo central za province mo besamba ba miracle trop ba minele ba mona topé ba tu ba mona ba vivra. Donc chaîne on est des chaînes au ancêtre na biso akitela na se ya mai mbengu. Donc ye akitela na mai pour na ni famille ba za kutumisha trop. Ya za mutema mukuse. Donc ni to mona we mama da sibe msu ukatani mo muke mutema mukuse. So mama da siba bien foi ba ya zalaka. Mutema mukuse. So yes ko mutema mukuse na ye ezalaki amoni ke pa moya albité. Dans mutema mukuse na bato bazaka makamba buzoba yango monaka bato banga da siba sika trop vite. Da siba sika trop vite. Soza makamba buzoba. Même bato tout o ayebinga alinga buzoba te c'est parce que na osikanga no kipoto katanso lisolo wana. Ouais, bon Yesu alinga comme d'ailleurs yepe sumte beza mukuse. Bon mona ki amonte mutumisele ki trop. OK. Donc ndenge yo zo so moni mutumisele ki aussi décision yepe ndenge mona ki mutumisele ki makasi. Azu de poza ka mutulo langana bo. Aviva ki logo wana. Oh, aviva ki logo langana to vivre boy na mwasi na ba na famille. OK. Et to kota to mona ki cherche. Oui, to moni na neve na ye. Voilà. Yamba ki biso mais lokola senga ki ba droit nga pena linga na te na pesa ba droit mo po mutu alobaka bona linga na te. Le yango moni siko ke balobi na ngena ko doa neve ya mbengu wana te siko. Yo pesa na sikola mbengu wadi akita na kati ya mai na mwana ne moko. Sike bana musuba tikala. Bon, akitana famille na famille mobimba. Famille mobimba mwana moko mbala tikala. Voilà selon histoire. Selon histoire ba to betela ba koko na bino. Selon histoire ba betela biso po histoire ezaka moko mais ekoma rebele na bato ba limbola ngo. Tanto mun so za na poto tanto ayoka ngo ke o asala ka boy. Ngape na sawa pe tanto na yoka ngo ke o kuta asala ki boy. Mais biso to yoka vraie version ezali. Vraie version ezali ki atikala pe na mwana ne wa moko atikala wa boy kine ko kita. O akima kine ko kima me. Aka kima ki bongo ancêtre me mbengo la ki la ki aloba ki yo nengo kimi bongo te mo boko kende na ngai. Yo vina yo tikala ka bongo. Oh, mais est-ce que pourquoi kasi ba bi vine ko tikaka bongo? Tonga zaki kuna na ndako sika ba yandinga kuna balobi ke pano moko ezalaka place wana ya mwana ne mbengu o bato banda ko ya souvent ko ba kisi po so ba kisi mais na danga na compte ana moni pano ngo te c'est que gouvernement e boito yemo mtalongoli pano na ye. Bon pona wana pina awa te basela ba mambo wana. OK. Ouais, wana c'est que kisi ça na ba Congo central awa. Oh mais kisi ça na biso partout tout ça. Mais si nous qui c'est ça. Te biso ezate po biso to kita koto yo. Au moins que so to bito ke biso kuna to za ba takisi abale de ba ko mort. Bon nga na yebi ngati makamba bale te mais na okaka ko faki mort sala boy mais nga na yebi te. Mais balobi na biso nde bokiti na Congo central kuna bokuta banganga ebele baza kuna baza na nini na kisantu banzangu parti par là. Biso na Congo central to zami makasi na kisi to so les oba to zomona. No biso to na kisi ya bokoko na biso nde. Congo central ezande mi makasi mingi na bokoko. OK. Surtout ma metali beaucoup Congo central neto ba respectant pe na mi makasi. On a moni ba statue belé neti na moni na banzangu neti statue za nani ya mama Kivampita. Ouais, Kimpavita wana za premier ancêtre à télémarana na côté ya bana basi oya baneko loblaki ba indo. Bozongi la bunzambe na bino, bozongi la bokoko na bino. Pour les retour mona bokoko kuma lola kindoki. OK, photo zongi la mpo ya ngonde ça. Nzela na biso. Bon, balobi ke bokoko za kindoki. Pourquoi? Po balobi coutume na Afrique ekomi kindoki. Mais na mikili muso za kindoki te to so mona ba osala ba avion na bango ba osala biloko na bango mais biso awa soka ko banda ba lemuto. Omoni côté coutume na Afrique ekomi mabe. Bon, coutume normalement Afrique mobimba. Pour biso to za ba noir. Oui. Biso to za na to moni Sénégal azaka ndeko na to moni Nigeria azaka ndeko na po biso to za ka po moko. Voilà. Afrique eloko zo son service si ma première non coutume. Za ba moko misusu za lokola to wana papa moko. Mais tant papa tindi mwana yoka mais mwana mususu bwa niko yoka. C'est que moi papa za nesengo. Exact. Et ça lokola biso pe na Congo. Ba pays mususu azo respecter le Congo moi to yoka. Mais si quand c'est que papa qui est chez yo pe na moni c'est que pour ba bi ba artiste bazaka na ba kiss na bango. Pour ngapende na zabo na kiss na ngai. Na la kiss na nga. So ko luka kiss na nga. Oye na le Colombie pas passer place nous là-bas okuta kiss na biske zali. Balobi likolo ya ngomba. Kuna nde montagne biska to luka Colombie ya Yesu. Siko yo kiss neza nini? Bon, mais premier kiss na biso el bosso ezala na travail. Bon, ya ngonde na makambo. Kiss pe li bosso ezala pe fo bota mana pe na makambo ngo. Voilà. Eza lokola yo muntu ebino kobeta balle te me kosimba kisi ya balle. Osomo ano te obela liboma pamba. Oui, nous avons signalé déjà ma grand car réseau les cabarements. On nous a la télé, je peux la carte ni pour poser ma grand car. J'espère réseau que les là ya bomba, et que la carte péage ya bomba. Nous on a péage ya bomba. Ah moi, nous sommes pas les bomba pour ma tamboana. Donc
voilà biso toza awa là tout comme na suka bisika matadi suki nde bisika biso tozali toza na péage nde nazo expliquer ba fanatique na biso toza na kati ya péage ya Douglas Tunga toza na kati ya péage na kati ya matadi na sima nga boye pont Maréchal aya balobi bongo de Gwems na za kati ya matadi Sylvie na za kati ya matadi Alice Bolange papa na biso continuer ouais ndinga toto lobela awa soko botama nango ouais soko botama nango c'est normal. Pour besoin de kisi to bien monter. Kisi bina to kisi te kisi liboso to singa ne pas mon créateur. Ba Congo coutume ça dit que zo kisanga kio esprit inter. Hier ko zakati na biso et on les saka musala. Siko yo papa amilo zaka chef coutumier ou comment? Bon, moi père la biso été ni chef coutumier ni elogo. Ils en juste en tant qu'artiste, étant le artiste, il faut faire la recherche. Pour recherche, il faut faire des choses moins belées. Pour le lobby ici, qu'on fait des choses qui vont tomber à gauche, il faut la taper à gauche. Si on va tomber à droite, il faut tomber à droite. Jamais un mot on a fait Congo central, on a une histoire. On se lève dans les poteaux, on a tout dans la caisse. Congo central, il y a un boy boy. Tant qu'on y habite, ça le route qui nous connaît. Oui, et ça qu'on a la route na Kingo, on est dans la sola. La victoire est à Kawapi. Oh, Ponga des Awapi. Oh, Nini Fiki n'est à place. Voilà. Foire internationale. On a expliqué on a écouté la matadi non. Foire internationale des Akaboué Bagé, Zalaka, Bamouambe, Banini. Donc tout il faut y histoire naïe. Attends, on a quatre poteaux, le quoi histoire na aussi des colonies, aux Congolais, aux Nigériens, aux Nani, Luka oeba histoire yamboka na yo. C'est parce que tout le temps on a quatre classe histoire et dominera toujours. Histoire est la moko nde ba branche comme ki belé. Mais ce qu'on a dit source nango histoire est la moko. Nde on tombe ta histoire ya mbengu na kati ya matadi. Ko ba biki ba yemba kae. Ngaba la singa maya ngo kuna na kati ezo bouger terre. Ezo bouger na tali chaîne on a musika to zoomer caméra na moni chaîne o ba mindele ba chaka. Etika ka wana. Etika lokola neti mise moko boule. Wala neti yemo wa quitter là. Yemo wa quitter la place wana. Yemo wa quitter la place wana chaîne wana beza. Tokolo bango eza ki bondo kité eza po eza ki bonzambe po mutu akiti na mai efana na mai eza c'est le mot créateur. Oui. Po soka za mutu akisi fallait tout monde ya bima mais tellement afanda kuna seka za mutu ya bima bomba mi yakuna. OK. Ba bienda sibi pon wana. Non ya simi aza mengu mutu asimi. Parce que mukola tomboka kasi seka ezala mawa trop. To ndenge ni. Bon ya ko tomboka te po ayebi ke milimo bato tambola wana milimo wana eza nzambe. Soka bomi ba on peut yebi ba utanga lisumu ata. Oui. Ayebi. Aza ancêtre bien sûr tout le monde était meilleur mon habitué tout sur la boue. OK puisque babi milimo pe oza ba ancêtre mi pepe bazali ba ancêtre pe o bazali mabele pe bazali il paraît ti balobi bongo na ebite na kati ya histoire ce que ça pendingi wana. Bon ba ancêtre bazalo la tolo la bakoko ya kala. OK quand to ba mo ancêtre ça ngela kusama bato akala. OK quand to le meilleur milimo ezalo la babisimbi to na bisimbi ya mabanga to na bisimbi ya mupepe to na bisimbi ya moto. OK donc ya mwana donc ndena omona ba mabanga na zabi ya bisimbi ya ba mabanga eza molimo po libanga ndenge eza bongo chaque jour ekola kalola ne mutu akola c'est ça yemo zo kamusa ngapona modi ndako mo batongeli ko nikola libanga ndenge na ngai mona matadi vraiment matadi omona ba maçon ba ebele omona mukeme ba maçon omona lo bato ngo bandango na ba libanga omona mabanga ndenge eza bongo obe bisanga na fandi pesa bongo na se donc yango zo kimisa nga ba réseau zo kima po na za na se balobi libanga moko za kipesa donc peut lo ba tanto lo ba pe matadi ça veut dire matadi ngela libanga ah voilà vraiment ba ni matadi ngela sa libanga mais to comme la suka émission na biso papa qui c'est vrai non na yo vraiment o ba yebi ba benga ko na ndako benga ko nani frère kombo na nga po soki na lobi ko mandako c'est que fona pesa sino kombo na nga ya wenzi voilà donc c'est que frère kombo na nga zaka makiese lelo bongo na oka ba benga Glody soki Josué mona oka ba benga Josué wana eza kombo comme signo to koloba ngo po ata oke na bureau jamais ba tuna oke kombo na Josué yango to musala ba loba ka pesa kombo ya mboka. OK makiese nani makiese lelo c'est pour cela que kombo Josué to content te ba yebi yango ba benga biso quand même kombo na ndako ne mama lobi Josué mais c'est là moi geste mona oki oyeba banzemo mo ba Kikongo oyemba ngo banzemo neti ya Ferré ya Fali ya Kofi moni ozo changer bango c'est ba artiste na nga préféré na linga bango na ba teke o pona ya intel non ba musicien na biso na linga bango nyonso makasi yo selanga kaya mutu moko oyo moko za facilité ya osala ngo beta ngo mwa kuna na kati ouais neti to mama da se te musa wa genebi bana poto ba mona ngo to na kati ya Congo central matadi ba mboka ya mnoko mboka to ba Kikongo nabeta bo wafali lokota mpata musokolo na kiyo lokota pata lokota pata musokolo lokota pata musokolo ninga lokota pata musomba beta na
Fallait un pantalon. Ah, là tu robes mon tête que non bouger le quai. Vraiment. C'est la maman, c'est la patronne we kanjibonshi kadi kumvuna ndeka mvirite ndeka ntubila nkusha ndeka njole nkusha ndeka nshimbe bambosho nume njabanga onketwe bikanyokola esprit jamake tontwala kado kado yo nketu kado mama kado nituzama bienshono we kanjangeyo shilikompo shona mishuni nipana kwa anketo nituzama bienshono we kanjange shilikompo shona mishuni nipana kwa anke njangola mpaka mushabalongo ngeiwe ninga nankotisha ngeiwe benda mbalusha ngeiwe nikuna mpakosha ngeiwe njangola mpaka mushabalongo ngeiwe ninga nankotisha ngeiwe benda mbalusha ngeiwe Shimba nikuna ngeiwe chubika mbalusha c'est l'ambiance hein balobi l'ambiance na kata matadi vraiment balobi tokos babi c'est dit waouh balobi baza na sima babeti maboko lokota pasta muso babi babeti yango na ndinga kikongo cela veut dire eza tokos makasi vraiment tokomi na suka balobi eloko malamu ediraka te poto nyonso bambote na bino oza yanga ngana za bino da Silva alinga poto makasi boyebi toto olekisa ba film ete mikolo to comme na kata d'émission bientôt là bord ezanga kombo ezokota kati bambote na bino nyonso mama Lise ba équipe ba bambote no yango wana mwasi ya mundele azaka moko Emilia Luzolo balobi mwasa Philippe Fokonye ye ma cousine chérie balobi ma grande sœur propre maman Angie mobali na ye bambote belé Nathalie m'a dit papa non. Oui papa non. Ah yaya bambote belé, je t'aime beaucoup yaya. Je t'aime pour ton baba makizé comme bimba. Balobi moko. Ya ba ingénieur na kata matadi Achille Kinvoluka. Balobi wana balobi les garçons les plus sérieux de la Lyon, balobi eza Nono Lubaki. Nono Lubaki babi sala mokili na yo biso to yate. Mais biso to poni Nono Lubaki balobi les garçons les plus sérieux yende akangi masolo et pas ya maman Angie balobi bongo bana bazé belé bobotani Maxifi ma fille chérie fille unique Maxifi Luzolo la bosse était Davina la bosse était Kinungu Donnel Onyx mon fils le nez Maxifi le cadet Onyx balobi Onyx Domingo Kinungu bayo bambote yango wana Maman la bino linga bino mingi da Silva balobi poto mobimba Alice Bolange yondele ka da Silva boza tellement ebelé mes excuses na ba oyo na tangité bon continuer ko s'abonner na kata chaîne na biso RDC artiste balobi boko za la décité balobi boss noko bien bon continuer ko s'abonner na RDC artiste balobi bo CP chaîne onde yango et puis ça makambo chaîne yango onde epesa makambo vitesse makambo merci les matadiens tous les matadiens et les matadiennes tolinga bino mingi bana la borne bisque na prière qui dimanche balobi maman Dassi valinga bino makasi mon pasteur Placide Moulaba ouais kalami pete maman bagagi na biso toto sala na mère oui na yebi ko toto so bagagi de banda liboso ou bien émission mais ngana ko souhaiter to banda na bagag émission et Hollande na sima c'est parce que à la bengi déjà papa qui essaie il faut bagage banda liboso pour ba découvrir na carte donc voilà de tout ça ka répartition na biso ya babiloko yango wana bana poto balobi artiste yeyo mingi ya olobesa na onte bapange be na matadi biso to akoto ndeke tu bana kikongo bapange be toke na putu beno yekula na icha njenja bete be toke le kwa kuna matadi bete na ulomba kaka basutia beno soutenir betu samu na beto pediaka isala ngwana ngulomba betu ba matériel sambe du sala kitoko ta kutu mama Dassi vraiment ya découvrir ba artiste na matadi donc mais ça veut te pena qui est ce mot na façon donc ya kuyangalala po ba mama ngo plein na lombila fo ba to bana kuza soutenir betu po bankaki na matadi ya baki ba kuleka pe mama matadi wala matadi ya mboka mabanga na mitema bato ko malibanga donc pourquoi donc pas sur la liberté ba Congo na bona ngabo teninga liberté na bi ba Congo ba ya fungwa Bondo zana lo bani. Bakaka bazia kofungama. Façon ba me ya mbidia mono. Ya. Na kata parking ton na kitaki. Je vous assure non.
et donc impressionnant kinga na sala quelques jours na sali a yangwana parce que nazaki déterminé na ki prêt à nyonso na bika surtout comme tous déjà prêt hein toye bakaka na kinga mon côté na kina mon fils waza moko waza moko atape mokambi nanga na kati église mais awa aza na kati musala aza mwana kombo na David ba découvrir ka mukie po ba keto na kati visite matadi yeyo David Ngongo apesa mwambote aza évangéliste na kati ya les Colombiens. Vraiment mutema na ngai ezaka basé na mutumo mama lobelaka ngai butu moi mutu malamu papa malamu respect papa Douglas Tunga mama nda yebisanga liso na papa mo malamu mwana poto atongo na peso mbote na ba onyoso ba constituer famille na Belinda Kandedi Mboma madame naye donc mama na bisoki comme batangi comme Belinda mama Belinda Kandedi Mboma lisusu bakisela mama nanga donc ngola kisabo baba luka ba meka yo babanga oyo no bangisa ba to ba luka gauche droite o bangisa ba donc na pesi bino mbota trop na ya on a cadre musala donc na cadre boulot mwana na cadre boulot nous solanda biso l'église na famille na pesi bino mbote. Sans oublier bébé nanga motema crève na mungongo mwana ya mama Pamela Luvisa. Merci beaucoup nalela bino fort. Merci tokomi na suka voilà ambiance ezaki makasi ambiance totale ka ndenge ba matadia ba yandi biso ambiance siko toke na ntoke kopema mukie parce que tolobi trop to parler trop to sali trop pour les amulayi hein na oluka ke koyeba so mesurer combien ba mso ba ke mesurer 50 mètres. Mais moi, na moni yango lokuta parce que ezamulayi na yeki na lembi ezalo kana uta kota koka na yeki kanda donc na tambo distance les amu c'est par rapport na tambo na pont. Merci, bisous. Je vous love.